yango te. Moto abeta 80 000 place aza te. Nalobaki nango na émission epa na ye. Tozalaki na stade. Moto bazongisa baimage ti mpo na obeta 80 000 place, il faut tondisa na bagradin. Na bagradin. Tout musicien moko te atondisa Martyr ti na bagradin aza te. Nazoloba yango, oyo atondisa Martyr ti na bagradin, ayelanga émission, ayelanga video, natala. Tozwa yango te neti oyo baje bani. Martyr ya stade ya monene nde balobaka oyo baplein, baplein yango basala babaa na maloba, baplein ya orgueil. Moto abeta 80 000 place aza te. Moto abetaka nani? Alobaki nango abeta 80 000 place. Fally ata akotisi deux personnes, eloko tolobi, tokobeta miziki neti bino te, tokoretourne stade, tokobeta neti bino te. Biso tosala ya bien koleka. Liloba soki ozali na besoin oyoka, totondisa Martyr, tosala plein. Ntango olobake moto abeta 80 000 place aza te, 80 000 personnes aza te, wana ozomélange na baoyo bavie babeta kala. Ya we, oui, moto abeta 80 000 place aza te, naloba vérité. Tomona baWerrason. Te, abeta 80 000 place te, plein te. Asala plein na pelouse, abeta 80 Ata 000 JB place. Mpiana. Asala, abeta 80 000 Non place plus te. Koffi Olomide. Eh, basala 80 000 place te, lokuta. Moto atondisa Martyr wana eza kaka catholique, babengaki nani? Bamusulman. Bamusulman na moto oyo nani? Soni Kafuta. Te, Soni, Soni Kafuta te. Prophète nani? Konde abeta 80 000 place, egangama Kinshasa moma. Prophète Konde abeta 80 000 place, baplace ezangi, bato bavandi ti libanda. Seul le prophète Konde est catholique. Miel mpenza so azoboya disque d'or afali miel. Miel nana abeta ata 10 personnes te. Na dezela na oloba ku te, yo bakoma ata na kwaku te, na journal ya kwaku na bakoma ata te ya mindele, kwaku ya mindele na bakoma ata te, na batanga ata kombo na yo na eloko moko te ya mindele ka événement babi te artiste mo Miel azalaka na Congo boyeboye, rien. Mais ozo dénigrer motu oyo akoma likolo makasi, c'est de la jalousie. Et en guise de te, to se voile baface te, to se voile baface te. Disque esimba te, disque esimba. Nzembo nini ebeti na Dynastie? Bon, carte rose. Hein? Carte rose. Carte rose, ngai yebi yango te. Oyebi yango te, tobenga motu moko. De là n'importe quel yaya, yaya yaka aje na Congo. Démonstration en pleine, comprenez que toza na nzela. Ovanda na Kinshasa, ovanda na Congo, ovanda na Congo, oyebi nzembo affaire carte rose? Merci beaucoup, merci yaya. C'est ça. Soki okoestime, babeta bacombien? Bavie na biso babetabeta, babeta bacombien? Te, na koestime te. Nabi kaka na basala plein ya pelouse. Baleka la moitié. Basala plein ya pelouse. Baleka la moitié. Baleka te, basala plein ya pelouse. Ata 40 000 bakoma te. Basala plein ya pelouse, oyoka te, pelouse, pelouse. Yokelanga eloko oyo, restaurant business class VIP Bruxelles yeye, restaurant business class VIP yeye oyo ezali na bacuisine spécialisé na ndenge ya mokie te, lokola cuisine spécialisée congolaise mpe africaine. Awa soki okoti, biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko, o makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala, okoliango joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa, bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi, awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie, oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles, bazali mpe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivité ya ndenge na ndenge lokola basoirée, baanniversaire, mariage, conférence mpe baaktivité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Ribaucourt, ligne 2 P6, tram 51, arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali bacongolais mpe baafricain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Archevêque, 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 aleka moto nyonso. nyonso archevêque Lokamba. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba, eh, Lokamba, eh. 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Fidèles amis internautes, bonjour et bonsoir, bienvenue sur Africa Link Télévision, votre chaîne d'actualité, votre chaîne dans laquelle vous recevez toutes les informations en temps réel. Encore une fois, de plus, je vous dis bonjour et bonsoir, tout dépendra, n'est-ce pas, de l'heure à laquelle vous allez capter cette émission. De partout, vous nous suivez avec un grand plaisir. Je vais devoir recevoir pour vous, encore une fois, dans ces plateaux improvisés, Manick de John Manické. Je crois qu'avec elle, on va parler de l'actualité. Comme vous le savez, Fally Ipupa va se produire ce 29 octobre au Stade des Martyrs. Il nous reste comme 8 jours, si je calcule bien. Je crois que l'artiste avait tenu une conférence de presse à laquelle tozalaki wana de la partie. Tomonaki lolenge kani artiste alobaki oyo esengelaki aloba mpona promotion na ye, mpona disque d'or na ye et puis mpona badétracteur na ye. Tokomeka un peu kosala mwa condensé nango avec Manick de John aujourd'hui. Et bien sûr, on va parler de toute autre actualité. Bien sûr aussi, il y a Prince Badia qui nous propose déjà une très très belle chanson, la fleur, je crois. Ma belle fleur. Ma belle fleur. Donc tokomeka un peu kolobela yango mpe lelo avec Manick de John. Alors je vous suggère d'être branché et scotché du début à la fin de kozala mpenza plaisir mingi. Merci à toutes les personnes oyo bakotala biso en ce moment et un grand merci à tous ceux qui nous soutiennent de par le monde entier. Merci à Dani Chonde, le chinois congolais. Merci à Mamé Miline Zebatou, Pépé Ambetolo. Merci également à Marcelo Dufnois, confort propre et Arles, la mère des jumeaux. Merci beaucoup. Jean-Yves Kou qui les bois de Bruxelles, un peu sur Mbote Belé. Et puis, Fongola Bissoto et Manick de John. Fils Ndjouzi. Fils Ndjouzi, bonjour. Bonjour, Derrière la Manick. caméra, bonjour Shadrach Kakangai. Naosenga merci na Nzambe. Nzambe apesi mpe mabanda lundi ti lelo oyo toya samedi. Goreti Luvezo Mami napesi yo bambote ebele. Mon pasteur Alphonse Kayenga na église Sion na Kimbondo. Nabosanaka te po Nzambe prière na yo nde osala ke non nga nazala en ordre. Nameka mpe kokima lisumu. Baabonné nyonso Afrique Elengi TV, merci na confiance bopesaka. Dans ma question eza ya Shadrach, ma réponse eza ya ngai. Voilà. Merci beaucoup Manick de John Manické. Mais là, aujourd'hui, on va se centraliser dans l'actualité déjà parce que toyebi yango na autant annoncé yango na annonce nanga. Mais avant tout d'abord, tomeka un peu kolobela pe moi ba fait mosusu to tomona ndeko na biso qui est l'artiste Ferre Gola azalaki na prison, tolobelaki yango, opesaki mpe bacompassion na yo et pas Ferre. Mais après bi prison na ye kobima, azalaki toujours na condamnation oyo batiaka bango bracelet na lokolo. Non, azalaki na interdiction de sortir. De sortir. Donc c'est-à-dire qu'il ne peut pas sortir de Paris. Ah. Tomoni vidéo moko circulé na baréseaux sociaux ya artiste ke bakati ye bracelet wana, bagaulois basepeli. Esengo na eza nini par rapport ya ndeko na biso artiste ya mboka nde bakati ye bracelet à l'endroit où il ne pouvait même pas se déplacer en dehors ya Paris? Lelo azwi liberté na ye au grand total. Bon, na souhaité kaka que du bonheur pour lui parce que akutani vraiment na baobstacle ebele. Très bien. Akutani vraiment na baobstacle ya makasi. Que du bonheur, acontinue vie na ye. Bon, na ye comprendre stress na ye, azalaki na nini, na acier. Na nini na lokolo? Babengaka yango acier. Acier, voilà. Donc azalaki na chaînette ya lokolo. Na chaînette wana. Bato ebele bapasaka na bango na temps wana. Bon, ezali parce que abandaki kokima leta. So ozokima leta, soki akangi yo, aotya yo eloko wana. Mondele aza bon, aotya yo bracelet wana mpo place abanda ocontrôle badéplacement na yo, mouvement na yo nyonso. Très bien. Voilà, donc que du bonheur pour toi. Nga mpe nasepeli. Continue vie na yo, continue baactivité na yo, continue carrière na yo calmement. Baobstacle ya yo okutani nango, bamanager balongwe, badisque esimbi te, makambo esimbi te, e permettre yo ograndir, oyeba sikoyo ya kotala ceinture na yo, qu'est-ce qui ne va pas avec toi. Tu es encore jeune, non, okomi koko te, tu es encore jeune, wana na mbula ebele liboso na yo. Ferre, contrôle ton Son entourage, entourage, ouais. Contrôle ton entourage. Napesi bon anniversaire na Dami Bolombo, hein, massacre, que du bonheur pour toi mon fils, nalingako mingi Dami Bolombo. Et puis napesi mbote na Bela Kabeya, hein, Alain Gigal à Londres, MP Monzale Prod, MP Monzale Prod, boya osigné ebele. Toza wana na label na biso, na maison de disque na biso, maison de production MP Monzale Prod. Toza wana na Pigeniema, toza wana na Babi Monzale na France, toza wana. Donc boya kosigner ebele ebele, mosala ezosalama kitoko. Bato oyo nyonso baye kala te, album ya Déplique, nzembo ya Déplique ezobima, ezali si asignaki yango na MP Monzale Prod. Donc bozala dessus te, boya osigné ebele chez Djonga na Puy Dixme. Très bien. En tout cas, stade des Martyrs le 29, tozala wana. Tolobela yango, tokɔta na carrière ya stade des Martyrs. Mais quand on a parlé de Ferre Gola, olobi elo moko moko na soulevé etiki nga na lingi tomeka mpe kofungola yango. Olobi par rapport ya bureau na ye, par rapport ya album na ye, bureau a revoir yango, disque esimbi te, alors que bango mo bazolobaka disque na bango esimbi, Dynastie ebeti, etosi, tomoni baretombe nango banini et tout ça là. Mais ntango oloba esimbi te, c'est là et en guise de quoi? Te, to se voiler baface te, to se voiler baface te. Disque esimbi te, disque esimba nzembo nini ebeti na Dynastie à part Royaume Kunga nde basalelaki yango? Tant ka abimisanga, bando osala promotion na bakangi ye. Bon, carte rose. Hein? Carte rose. Carte rose, ngai yebi yango te. Oyebi yango te? Tobenga motu moko awa, zela. Tobenga motu moko. Zela, n'importe quel yaya, yaya yaka aje na Congo. Démonstration en pleine, comprenez que toza na nzela. Ovanda na Kinshasa, ovanda na commune, ovanda na Bumba, oyebi nzembo affaire Carte rose? Merci beaucoup, merci yaya. Ok, bana Bumbu kutu bazalaka na babara minene. Ayebi carte rose. Ayebi yango te. Eya, to se voiler bafutala. Oyebi eloko ebomaka nga, Manike, yango la belle Kabe alobaka toujours, eloko ebomaka nga eza vérité. Vérité nalobaka na bino. Tala, eloko so esimbi te, il faut kondimaka esimbi te, mpo oyo eya prochainement esimba. Ntango nyonso oyo bawana esimbi, osala su baeffort te, obongisa oyo bakaka esimbaki te. Eloko so esimbi te, ndima esimbi te, mpo prochaine nzembo oyo améliorer travail. Très bien. On va comprendre, prochaine fois oyo améliorer travail. Soki esimbi te, esimbi te. Kopousse univers te, esala esala eloko aso ndeni. So esimbi te, il faut kondima esimbi te. Oh, bato bayebi na bango banzembo te, album eyebi te. Tala, akutani na problème, eza te ke disque échoué parce que il était là, azali na baproblème. Esimbi te na volonté na ye te, na te. Volonté na ye te. Il a eu des obstacles qui étaient terribles. Pourquoi baolingo ndima te? Mais soki baporte parole na ye, bato oyo baza na bureau na ye te, ebongo manager alongwe po ani kasi? Ye abi manager na ye contre esilaki. Mais manager contre esili, malobi akomi alongwe. Moto contre esili, abi alongwe te. Boti kokosa biso ko na ndenge mabe te, naoloba mpenza na ndenge ya bien. Maintenant so babureau ne bazolobaki album esimbi, seke bakokosa. Yango kasi bango bato batiaki na baerreur, bango bato batiaki na baerreur. Nga neti Manike oyo oloba na nga te ke no te. Soki nga moko na ngai nake conférence de presse, ozo comprendre, ntango esprit na nga mo eboyaki, bato nyonso Manike eyaka bakomeli nga. Ntango nga moko na comprendre ke no, kati na nga eboyi, na okende te. Na angle mpe ya conférence de presse wana tokóma. Mais si tu voudrais conseiller mieux artiste Ferre Gola par rapport ya basérie ya baalbum na ye, album oyo esimba et puis ezalaka accompagné parfois na bureau ya bien, est ce que okoconseiller parfois azonga ya babureau nde ya kala? Azonga ya babureau na ye ya kala oyo balongwa longwa, balelalela, amona te kala ebandaki kosimba. Bavasco Mabiala. Bavasco Mabiala. Nde bato na ye oyo asala na bango makambo esimba ya yanga so naosala na bato makambo esimbi natikaka bango te. Yango tomona Fally lelo ti lelo na basuleka. Bah oui. Ala ba edi badiata. Ouais. Aka na ba télé kuna. Ah. Po esimbaka na bango. Très bien. Merci beaucoup. Là, on va maintenant parler de ce qu'a été les conférences, la conférence de presse, de Fally Ipupa. Tomonaki artiste aye, auti poto, aye ko se présenter maintenant face à la presse. Ezali comportement oyo ezalaki louable parce que batraitaka Fally Ipupa d'orgueilleux face à la presse. Mais quand même, apesaki porte ouverte pour na bandeko nyonso tout, kotuna ba question et tout ça là, esaki mwa bien na bandeko bazalaki wana, esepelisaki bandeko. Déjà impression na ye na aspect wana kaka que c'est un prétentieux, c'est un orgueilleux, azalaka na bato na ye mpona, mais tomoni lelo asalaki mwa ouverture d'esprit na place wana. Maninge, tu es parmi des gens oyo bakuta ya Fally. Mwa ouverture d'esprit wana oyo ezalaki na kati ya Fally jour même ya conférence de presse wana. Esala ye bien makasi. Yango nabaki à quoi bon ntango navandi na se concentrer, esprit eboya kokende te. À quoi bon biso bato tokenda baconférence de presse nyonso, tokende, ozo comprendre, biso bato tokenda baconférence de presse nyonso, tokende topesa bato oyo bazwa opportunité te ya oke, parce que baconférence de presse ya liboso ezalaki il faut ozala na liste. Wana mpe ezalaki na liste. Te, ezalaki na liste, mais batiaki baliste bato ebele. Batiaki bato mais ebele. Oyo biso banda okende ezalaki ke non. So oza te. Mais nasepelaki, asalaki show ya bajournaliste te. Très bien. Il a mis presque tout le monde, c'est bien comme ça. La musique etambolaka na journaliste. Musique etambolaka na média. Bato banda otraité d'orgueil ntango alobaka no, alobaka na nani, kit nani na chaîne moko, bamankaka ye respect. Eh, alobaka kiti wana baoya so bamanke nga respect, après na kiti wana so nazongi lisusu nga so na ye so navandi. Bon, alobaka yango, bato batraitaka ye Alingaka bato ya ba d'orgueil. Double discours te. Eh, voilà. Donc sikoyo ndenge eza wana na kolela na bino, asali quand même effort ya kozonga na ye, ayambi bato nyonso, c'est bon. Très bien. Mais lelo Manike ozalaki vivement souhaité parce que comme on mpe ezalaki na liste ya bato oyo basengelaki bazala, mais eloko nini esaliki Manike na conférence de presse ya Fally Ipupa aya te? Non, eza te mpo na ndenge Eza te mabe. Parce que ozalaki na bacontentieux peut-être na artiste to na ndeko na biso Edi Badiata na mwasi na ye oyo ezali bongo Nana Boduga to nini? Non, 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 Obangaki non, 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 parfois orchestre 12 eza ya Fally. Orchestre eza ya Fally, nga naosala promotion ya Fally. Très bien. Nayaka nalobela e victime mpo na Fally. Nga na nga na kwa na nga naosala makambo na nga. Est ce que bato nyonso baosala promotion ezalaki obligatoire ka soki bato mosusu lelo oyo baye babandi kosala promotion parce que bakendaki conférence de presse, bapesa ye bango mbongo na oseka, parce que biso nga na bandi osala promotion nake conférence de presse te. Fally aza na poto, nga na osala promotion. Biso tokendaki no stade. Eh. Nga yango place nalobaka ke non, il faut bato bamona ke non, moi je suis pas là pour les intérêts. Je suis pas là pour les intérêts, je suis là parce que bolamu oyo asala ngai, oyo asala bana na nga, ekontaka ke azalaki na tournée ntango Shokoro akufaki, akata tournée na ye mpo aya koprendre soin ya matanga na ye. Ozo comprendre? Très bien. Voilà. Mais est-ce que oyaki te mpo nini? So bato bakoyeba cause ya absence na yo. Cause ya absence na ngai ezalaki kaka ke non, na se sentai bien. Cause ya absence to ezalaki nini? Na se sentai bien te. Ose sentait bien, tobelaki? Jusque là ti sikoyo naa bien kaka te. Santé ezodérange nga. Très bien. Maintenant, quand la conférence, en gros, on va un peu analyser les propos de l'artiste. Artiste alobaki que ako akopesa tozonga mwa nsima moke boye. Moi moi comment frapper biso. Très bien. Merci beaucoup. Voilà. Fils, ça va là-bas? OK, très bien. Zonga mwa nsima obata. Ah, na Ça va, c'est bon. Très, très bien. Koto, c'est bon. Voilà. Na artiste na conférence de presse atenaki à propos oyo déjà avant conférence abanda olobaki stade wana omona wana tokotondisa yango, tokobalola yango, tokoretourne yango, tokosala yango mise à jour. Mais na langage ya artiste ekomi lisusu ye ata 20 000 personnes akosa akobeta. Bato bakoma olobaki amoni ke ekoma okangi ye na kingo. Ekangi ye na kingo te. Moto abeta 80 000 place aza te. Nalobaki nango na émission epa na ye, tozalaki na stade, moto bazongisa baimage ti mpo na obeta 80 000 place, il faut tondisa na bagradin tout. Ya plein na baplein wana mpe ezalaka mpe kaka na pelouse te. Oh, ezalaka kaka na pelouse. Totala bagradin yaka polele. Moto abetaka nani? Alobaki nongo abeta 80 000 place. Fally ata kotisi deux personnes, eloko tolobi, tokobeta miziki neti bino te, tokoretourne stade, tokobeta neti bino te, biso tosala ya bien koleka. Mais ntango olobaki moto abeta 80 000 place aza te, 80 000 personnes aza te, wana ozomélange na baoyo bapie babeta kala. Ya oui, moto abeta 80 000 place aza te, nga aloba vérité te. Abeta 80 000 place te, plein te, asala plein na pelouse, abeta 80 000. Asala, abeta 80 000 place te. Koffi Olomide basala 80 000 place te. Lokuta, lokuta. Moto atondisa Martyr wana eza kaka catholique, bamusulman na moto oyo nani? Soni Kafuta. Te, Soni Kafuta te. Nani moto oyo te? Baruti te. Bato bamelaka pétrole, jus ya pétrole. Liloba. Liloba. Abe Emmanuel nani, prophète nani, Konde abeta 80 000 places. Egangama Kinshasa moma. Prophète Konde abeta 80 000 place, baplace ezangi, bato bavandi ti libanda. Seul le prophète Konde est catholique. Non, baplace ezangi, bato bavandi ti. Oh, messe Mosengo, dernière messe ya Mosengo, que son âme repose en paix, mon grand-père. Ozo comprendre? Abeta, bato babeta 80 000. Bango, bango mpena na place ezangi na kati, bato bafandi na libanda mpo place akovanda eza te. C'est ça. Soki okoestime, babeta bacombien? Bavie na biso babetabeta, babeta bacombien? Te, na koestime te. Nabi kaka na basala plein ya pelouse. Baleka la moitié. Basala plein ya pelouse. Baleka la moitié. Baleka te, basala plein ya pelouse. Ata 40 000 bakoma? Basala plein ya pelouse, oyoka te? Pelouse, pelouse, pelouse. Waassista na baconcert. C'est la musique. Waassista. C'est la musique. Motu moko to alinga fanda na gradin, atala podium kuna, nyonso apusana pembeni na pelouse. Ozo comprendre? Baplace oyo batiaka mpona bajoueur oyo nini, motu moko te afandaka kuna na nani, na concert, alinga afanda toujours pembeni na pelouse. Yo olobaki no otondisaki Martyr, otondisaki Martyr ntina bagradin, ntina wapi? Lokuta, lokuta. À part baéglise, moto asala yango aza te. Na babali na match, musicien moko te atondisa Martyr ti na bagradin aza te. Nazoloba yango, oyo atondisa Martyr ti na bagradin, ayelanga émission, ayelanga video, natala, totala, totala biso nyonso. Batia mpena video mpena en ligne, totala kena bafilme ntina bagradin bazala ti bato ntina bakati kuna. Lokuta, moto asala yango aza te. Selon Manike, Fally atondisa yango ntina 80 000 place? Nga nazoloba, motu atondisa 80 000 place aza te. Musique ezalaka na podium na katikati. Motu nyonso azalaka na mposa amona ndenge musicien azobina, ndenge musicien aza kosala spectacle, alors bapusanaka pembeni. Nga eloko nalobi, tokobeta musique neti bango te. Spectacle tomona ya Wenge, Manike, podium, kota podium bato bazalaki te, bato bazalaki mingi na bagradin. Kota podium bato bazalaki te. Nayebi te so ozobandelisanga question. Te, naobandeli so question te. Te, nazobandeli so question te. Mais ya Wenge Monopoliser parole. Non, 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 naomonopolise parole te. Côté ya Wenge, baimage ezali. Est ce nga na porte parole? Non, non, aporte parole te. Nde olobi ke moto atondisaka. Nalobi déjà ke moto atondisa 80 000 place aza te. Tokokende na question mosusu te. Ok, pas de problème. Ok. Mais sikoyo Eloko nazoboya nde comparaison. Selon Manike. Nga nalobi tokobeta musique neti bato nyonso te. Yo ozotia en comparaison na bato. Nga, moi je parle de l'élève victime. Naotanga nkoma baorchestre mosusu awa te. Selon Manike. C'est pas ça, Shadrach. Très bien. Tolobela F victime, naolobela concert ya Fally ya le 29. Yo ozotiela ngai. Maloba na yo. Moto akota na maloba na ngai na ndenge na ye. Yo kokotisa sikoyo na maloba ya bato te. Moi, je suis pas là pour les gens. Très bien. Hein, moi je fais mon analyse compte tenu ya bapropos na nga. Soki moto abe décortiquer, aloba ngo na ndenge nango, en bien ou en mal, ye nda oyeba. Très bien. Nga na oyeba elo te. Voilà. Voilà. Merci beaucoup. Selon ce qu'on Wenge abeta, asala plein na modèle na ye. Biso tobeta, tosala plein na modèle na biso. Yango na biso, ata deux personnes tokozala wana, on va tokopesa deux personnes wana de la bonne musique et spectacle ya kitoko. Très bien. Hormis kopesa bonne musique, hormis kosala spectacle inédit te, parce que baeffort nyonso ya disque d'or eleki Martyr te. Ozo comprendre? Martyr eza stade, eza salle ya musique te, eza stade ya football, eza salle ya musique te. Il faut koyeba ngo nano. Martyr eza salle ya bale, eza stade, eza kwanga te, eza stade, stade ya monene ya Congo, Martyr wana. Tozwa yango te neti oyo oh, baje bani martyr ya stade ya monene nde balobaka oyo baplein baplein yango basala babala na maloba baplein ya orgueil moto abeta 80 place aza te. Toza watai toza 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 tojali. Papa, maman, elenge mwasi, mobali, mpo na kobongisa nzoto, loketo mpe taille, kotelemisa oreya papa, ebongo biki ya maman. Voici maman Nicole Malonga, la patrona, avec de produits 100% bio et certifiés. Apétamine, pour avoir du volume musculaire fessier, du muscle pour les hommes. Suppositoire Tozawa Taille Vita Plus, grossissement des hanches et des fesses. Pommade Tozawa Taille 100% bio pour le sein et les mollets. Awa eza likambo ya poitrine perpendiculaire Léo. Tozawa force pour grossir la troisième jambe. Traitement de l'hémorroïde, faiblesse sexuelle et éjaculation précoce. Celola na Celola. Pour plus d'infos, joignez maman Nicole Malonga la patronne sur plus 33 60 550 23 18 sur Paris 18e. Bayibi outillage, ba bosani artisan. Baby na bino. Ba baby. Manike je l'ai dit moto abeta 80 000 place aza te oyo na tosala martyr plein lokuta mpo osala martyr plein fo tondisa ntina bagradin si baron nini nyonso wana etonda plein ndenge prophète konde asala ya liloba. Non, prophète Konde to ba beta ba 120 000 places tina ba se wana. Tina ba se ye kuta ye ba 120 000 places moki abeta ta ba 200 000 places. Très bien. Omona ndenge martyr elingi ekweya. Bato bamata ti ba likolo prophète Konde plein ya liloba. Hein? Oh, na église catholique. Na match ya, ya, ya léopard esalaka kaka plein. Ah, mission abeta plein kuna te. Très bien. Parce que selon Manike, nde artiste azoloba, nde yo moko ozala observation na yo na analyse na yo. Hormis musique kitoko, son ya kitoko, spectacle inédit, est-ce que to espérer na plein na retournement na lolenge ya plein? Mais, mais nazo comprendre te likambo yango ya plein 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 plein. Hein? Likambo yango ya plein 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 eza nini? Mais en outre réussite ya événement eza mpe bato baza ebele. Mais est-ce que bato bazala ebele bo bato bazala moke na martyr? Yango nalobi ya likambo yango ya plein soni tobeta lisolo nango zela le 30. Yaka na micro le 30. Po ti tobetela tobeta masolo ya plein boye nanu musique nani fallait abeti te. Par rapport à observation nande ba carnaval ebandi wana ezali supposition. Wana tozolinga to raisonner mais balobi likambo bazela yango soki esalami après opesa yango réponse après. Nga na nzambe te. Oyo na bando prévoir futur te. Zala calme, nazalaka na yo. Le 29 so eleki le 30 ya kala micro. Eh boye na caméra ya Africa Elengi TV. Eh tokozala wana nakozala wana mpona kopesa ba réponse. Même mwana ya l'échec soki aye classe ayaka mpo azwa le premier totondisa martyr. Liloba soki ozali na besoin oyoka totondisa martyr. Tosala plein. Tosala plein. Sans comparaison. Tosala tona ngani biso nde tozana tozana mposa tose comparative wana motu te. Fally abeti musique na ye sans comparaison. Nous on se compare avec personne parce que nous nous, nous, nous jouons le afrobeat, nous jouons les R&B, nous jouons les rumba, nous jouons les mbonda. Notre leader, il fait tout. Okay. Fally abeta toutes sortes de musique oyo eza na monde na temps oyo. Bato tosala bango comparaison babetaka kaka rumba. Yo ntango ba so tobi tala omoni hein so olingi tosala comparaison toya na battle. Ba comparaison bosalaka ezalaka banda toya na battle. Orchestre oyo orchestre oyo Fally aye. Tobandi ko batie ba jeune tobandi kobeta. Fally aoganye. Po wesh alingaka kaka afrobeat na R&B. Sikoyo yo okoyemba R&B te. Oyeba biso ba français ba chui-chui esimba te. Ba français ba chui-chui esimba te. Mais lelo Fally afungoli biso miso na faire na dossier à ce qui concerne les disques d'or. Tomoni nde mpe ba vidéo ebimi ya vie na biso ke son âme repose en paix. King Kester Ebeneya alobaka makambo ya disque d'or après disant yango déjà depuis kala. Ke ngai nalingi nazwa disque d'or ya solo ya ba SACEM, ya ba SNEP et tant d'autres structures ya disque d'or. Lelo Fally afungoleli biso G ke azwi disque d'or oyo ezali bongo certifié. Kabobaki ya lokuta. Ebongo mama na babengaka ye moto alibandi. Moto alibandi babengaka ye nani? Eh, soki prince soki Charlie Prince. Papa. Sikoyo olobi nini? Nayebisaki nga navandisaka bato te, vanda ozwa compte, vanda ozwa leçon te, telema mpo baplace esi etonda. Leçon yango wana nayebisaki yo tuna sasem. Sikoyo loba lisusu te, eza kaka ya faux, eza kaka ya faux eh? Fally aye alakisi ba preuve, eza kaka ya faux. Ya motema mabe ebongaka te na mwana mobali surtout, ezalaka te. Jolie Mayala, naopesa ba condoléances na famille na Bandal. Bandal toa na matanga moko ya biso Louise Tambwe akufi na mwana na ye na Paris. Akufi na gaz. Na gaz? Eh, oh là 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 là, akufi na mwana na ye ya 23 ans. Wow. Eh, moko ya biso vraiment toa na deuil, Bandal eza na deuil. Mwana ya Kimbondo Louise Tambwe. Fallait kuna banda nde na yango yaya otia yango na ebandeli eh. Louise Tambwe akufi na mwana na ye na fuite ya gaz na Paris, balali balamuki te fuite ya gaz. Donc mawa mingi vraiment. To bande na biso bazalaka très mais na bato bozoloba babilobela mpo na mama Anto, botika mama Anto a mwasi ya mabondeli. Oyo baloba mobali na bomi ye na mwasi na ye wana te, oyo baoloba mama Anto moto abomi ye avanda na temps ebele kibombanda boma mama Anto a mwasi ya mabondeli. Botika mama Anto tranquille, auti okufela mama na ye. Botika vraiment mama Anto tranquille. Moi je connais ma maman Anto, c'est ma sœur. Nalingi buzoba omoni ba chronifuati na s'occuper na promotion yango nde na. Et puis maman Anto awuti kokufela déjà mama yango nde naolinga te. Botika mama Anto tranquille, na osenga mpenza tranquillité. Bato bayebi Louise eza babiso bakoko ingila baneli nsangu, oyebi Louise wana te. Comment bolingi bopakola mama Anto buzoba? Botika ba biloko wana. Chimène Lopez, Chloé Kardashian de Bruxelles, Mireille Okito, Motema Junior Okito. Louise a camarade na biso, biso nde toza na pasi. Alors na olinga te bozwa sœur na nga botia ye na kati ya buzoba. Mama Anto a mwasi ya mabondeli. Mama Anto makambo wana ntango esalama aa na Kinshasa awa. Auti osonga poto kala te po ayaki kozwa ebemba mama na ye. Bolongola mama Anto na buzoba. Bino bato bosala ba émission bakoma mama Anto, bolongola na buzoba wana. Très bien. Moi, je profite aussi de cette occasion pour passer, pour souhaiter, pour présenter, j'allais dire, mes sincères condoléances. Na bandeko babungisi penza bandeko maniki azoloba awa bakufaki na Louise Tambwe bakufi, akufi na mwana ne ya 23 ans ya pasi makasi. Moi, je me sens toujours choqué dans ma réalité modèle. En tout cas, sincères condoléances na bandeko na biso bakotala biso surtout oyo ba touché puis na bana bandal tout. Ya Kin, ya mikili ya poto, ya partout. Ba condoléances na bino. Alors on va revenir. Tokotali na statut ya bana bandal mingi batie photo ya deux personnes. Deux personnes. Omona mwana mwasi mama moko na mwana na ye bango wana. Très bien. Je vais essayer de voir ça, comme ça on va illustrer ma photo. Okay. Très bien. On va revenir à notre mot. Tolandi sortie médiatique, il y a miel de sang, et pas faire la mission Miguel à Paris. Bazo tourner sur l'affaire disque d'or. Celui de Fally pour habiller makambo wana ayebi yango te. Et puis en attendant lobela yango te, soki ye aboyaki ya bandima, c'est que ya ye pe eza faux. Wana par rapport ya ba dire ya ndeko na biso miel de son. Miel aluka na ye succès. To miel penza. Miel penza so azoboya disque d'or afali miel. Miel nana abeta ata 10 personnes te. 10 personnes te nene. Non, abeta ata concert à 10 personnes te. Ntango osala makambo il faut oyeba ti. Ntango ozofinga manike, est-ce que yo osala ata 100 000 vues? Non, osala ngo mofinga anonga. Tant, quand tu es incapable de faire quelque chose que quelqu'un fait déjà, faut banga ye. Yo ozofinga Shadrach, Shadrach asala 1 million de vues. Yo koka te, parce que tosala 1 million de vues na biso mibale. Yo koka te, ba émission Shadrach asalaka, ba vie abetaka yo kosala ngo te ntango ozofinga. Donc oza jaloux. Wana ça c'est de la jalousie. Combien de son nana zui ata li ata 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 li nzanza ya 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 babenga ngo nini? Eyaka ba disque babenga eyaka disque d'or, platine nani? Oyo ya suka pene ezalaka nini? Disque d'or, disque de platine. Na dezela, na oloba kute yo bakoma ata na kwaku te. Na journal ya kwaku na bakoma ata te. Ya mindele, kwaku ya mindele na bakoma ata te. Na batanga ta kombo na yo na eloko moko te ya mindele. ya événement babi te artiste mo miel azalaka na Congo boye boye rien mais ozo dénigrer mutu oyo akoma likolo makasi c'est de la jalousie. Flash Info Magazine édition spéciale à sa une. Fifi Masuka Saini, le catalyseur de la vision du président Félix Tshisekedi au Lualaba, la meilleure élève de l'école du peuple d'abord. Jean-Mike Samba, le JMK de la presse, le président de l'UNPC Kinshasa exhorte le professionnel de médias à soutenir le FRDC, mais aussi les institutions de la RDC. Édito de Jean-Marie Bassa, Fifi Masuka, une femme qui a su affronter les obstacles pour produire le résultat à l'honneur de la femme congolaise. Pour l'éditeur, la gouverneure ad intérim du Lualaba incarne l'image d'une femme au courage des hommes qui a relevé le défi au Lualaba. À lire également dans le corps de votre magazine, remaniement du gouvernement provincial, 10 ministres et 8 commissaires généraux pour gérer le Lualaba. Autre titre développé, Fifi Masuka Saini à la rescousse d'une femme non-voyante. Dossier Lualaba, modernisation des infrastructures routières au Lualaba, la route Kazembe, prolongée l'avenue de Pin, complètement asphaltée. Infrastructure religieuse au Lualaba, également exploitée dans votre magazine, les domaines marial a désormais sa plus belle robe, grâce à la bonne volonté de Marie-Thérèse Masuka Fifi Saini. 24 pages qui vous placent au cœur de l'information, 24 pages qui fait de vous le premier à être informé. Pour toute information, visitez le www.flashinformationplus.com. C'est de la jalousie. Grâce Temo la star. Bakoti lignée moko na ba na ba Grâce Temo la star. Ba les gentils Kasongo les bourgeois. Les bourgeois gentils. Eh les bourgeois gentils Kasongo. Hein? Ba bina kitambo wana toza wana. Bakoti lignée moko na ba Celeo. Mais oui, ba jaloux. Ba jaloux. Parce que miel akoyokela Fally jalousie. Miel penza. Akoyokela Fally jalousie. Ya motema mabe. Ye kutu fa abetela Fally maboko parce que ye pas artiste. Et asala même métier. Hein? Kala te ma belle fleur ezo ya ma belle fleur. Ma belle fleur, ma belle fleur. Ma belle fleur. Ma belle fleur, c'est toi ma belle fleur. Ma belle, ma belle fleur. Ma belle fleur. Ma belle, c'est toi ma belle fleur. Hein? Ma belle fleur ezo ya. Otalaki affiche ya nzembo ya ya album ya Fally Ipupa ezo ya Formule 7. Affiche wana ezalaki précisé avec des images ya franc-maçon, avec des vernis noirs, avec des lentilles rouges. Tomoni Fally Ipupa asali affiche ya photo ya modèle wana, cela suscite de grandes polémiques qui akoma moto basoloka, akoma ndoki, akoma na baorientation ebele ebele selon bainternaute oyo mpe ye moko Fally Ipupa na conférence abengaki bango badétracteur. Est-ce que ezaka badétracteur to ezali réalité ya vie oyo azovivre? Je sais que oyebi yango te, mais ça par rapport à musique etambola na kisi, nayebi te ke musique etambolaka na kisi, nayebi yango te. Oh, eza makambo to olobela. Oh, musique etambolaka na magie te. Oh. Ya makambo mosusu tokima yango susu te, tokomi da na android. Eh, makambo ekomi ebele. Musique etambolaka na kisi. Soki pasteur aokende ozwa kisi, eh? Soki pasteur aoki ozwa kisi mpo aza na bandimi ebele na église, boni boni musicien ayembelaka ni Nzambe, ayembelaka na ye mokili, tokamwa yango. Est-ce so asali kama ndenge wana, tokamwa yango? Toboyeke misala na kisi te. Musique etambolaka na kisi. Même Miel de Son, Miel de Son kuta na kisi. Aa na kisi. Ndeni oyebi? Aa na kisi. Ndeni oyebi? Nayebi, aa na kisi. Ozoloba la confirmation. O kasi bongo sikoyo bamakambo mosusu, affiche mosusu ezalaka asali bongo mpo eatire attention ya bato. Eya nango bongo te, mais tellement ayebi ke no Congolais soki osala eloko moko, zela na banda kosala baémission makolo ngulu, baloba ninaka na kisi ya makasi te. Ok, ezalaki nango bongo te, nasalaki mpo na attire attention ya bato, ocomprendre? Très bien. Merci beaucoup, Tozo Kende Malembe Malembe. Narosukisa, il nous reste comme des questions. Après, to clôturer na biso. 30 minutes, tokomi na 35. Te, toza na. Tokende. Eh, Mike Lokamba, l'archevêque, je te salue, Aïdor Bokwala. Eh, archevêque, eh, toi, les Brésiliens. Aïdor Bokwala, napesi yango ebele, je profite aussi de cet instant pour dire bonjour à Marcelo Juif Noir et à Arles à la mer Babi MP Monzale Prod, boya osigné maison de production na biso. Boya kosigné ebele. Karine Manessa British, Danny Chandou le chinois congolais à Josiane Nyenze napesi yo bambote ebele. Manike, tokende na biso malembe malembe na kosukisa émission na biso ya mokolo ya lelo. Si on va revenir à ce qui concerne les stades par rapport ya organisation, par rapport ya communication. Choix oyo artiste to bato basali ye artiste mpo na communication nde tomoni batie bazakali bababase batie banati lokole bapopole et tout ça là cela eza choix malamu mpo na communication. Batie bato bapesa communication ya makasi na moko bango bazakari te. Peut-être toespéraki na baken mpiana, toespéraki na babino. Mponi botyaka biso na baken? Parce que bino bato bobundeli Fally sans se voiler la face, bobundi mpe avec des énergies très gratuitement comme des fans. Sikoyo ye soki alingai na ye katya na ye popol ya popol moke. Mopasula. Popol mopasula, mopasula mpona organisation communication, mpona kosala publicité. Mpona kosala publicité. Mais namoni moto aobina na kerme nani ya mopasula te, namoni Ken. Ken Piana. Na nkombo na ye te, yakangisaka bato. Otangaka tolo. Te, naotanga te, naotanga te, naopesa su bato ya partage wana. Sule Kauka. Naotanga ko Sule Kauka par jour akoza na biso bandenge. Sule Kauka abos, Sule Kauka amukala Fally te, abos, on comprend, Sule abos. Mona aza mukala. Ah. Edi badiata. Nayebi nanga bango te, nayebi te. Ngai alobi kaka ke non, Fally moto asala liste wana te ya communication. Zakari Bababaswe azala le mola aza wana, lui il parle de F victime, il est là. Moi je préfère que lui ça, mais soki mpo na pub batie bango, mais baosala pub te, eza mawa. Nga na olobela Fally en reconnaissance de cause mpo omona nga na conférence te, omonanga nga na osala makambo na coin na nga. Très bien. Ezali ke aza na manifestation ya makasi. Ozo comprendre, aza na manifestation ya makasi. Ya makasi, ouais. Ozo comprendre, martyr eza ntsaka te, yango na ye kopesa ye coup de pouce mpo ye mpe ntango tozalaki na besoin na ye apesaki biso coup de pouce. Très bien. Voilà, je fais ça na dans naosala yango na coin na nga, naolobela na coin na nga, bao balingaka nga, bayokaka nga. En tout cas basoutenir Fally, bosoutenir Fally vraiment, bafani na nga bosoutenir Fally, c'est ça. To espérer que Prince akoyemba même podium na Fally. Nayebi te, wana eza makambo ya organisation Vodacom po nani sponsor officiel Vodacom. Vodacom pas parmi ba aza te, aza sponsor officiel. Sponsor officiel eza classe Balima. Vodacom aza wana, Vodacom aotia bato na ye te, aotia bamisien na ye. Très bien. Bamisien na ye eza off the best. Très bien. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin, pratiquement à la fin de cette émission. Manike, bato ebele batali oyo na Afrique Elengi Télévision. Tosala émission libanda, mingi mingi bato bakamwaka mpo ani bosala bureau te. Lelo toprévoyaki émission ya libanda, yango bomoni biso mwa mopepe, bien que tosala yango na se ya moi, c'est une façon kolakisa bino ke toza totravaillaka, totravaillaka, donc tozalaka wana. Nzoto ezanga kutu bien te, mais naye osala émission mpona kolakisa kaka ke non, ngai nde naza boye, nalobela Fally. Yango omoni osala promotion na coin na nga mpona kolakisa bato nyonso ke non, moi je suis là pour Fally, pas pour les autres. Donc osali promotion na coin na coin na nga. Sans récompense. Sans récompense. Sans kosenga. Sans nini, sans nini, mpo ezala te ke non, ayaki conférence de presse po azwa mbongo te, sans osenga, nasali na coin na nga. Parce que je serai toujours reconnaissante envers cet homme-là. Très bien. Malgré dans chaque famille, il y a le haut et le bas. On a toujours des querelles. Très bien. Voilà. Mais moi, je serai toujours reconnaissante envers Fally. Merci beaucoup. Très bien. Merci beaucoup, Manike, ba dédicace que ezali. Dédicace ezali nazopesa mbote na mama ya mignon. Karine Manessa Karine British. Manessa British, Alain Giga, Clara de Bruxelles, Chimène Lopez Koé Kardashian de Bruxelles, napesi mbote na Pamela Mayala, hein, motema ya toloba toloba te, Desi Kabush, napesi yo bambote na Angola. Donc bato nyonso bomoko bandal, on est en deuil, touti okufela Louise Tambwe na mwana, donc on est en deuil. En tout cas c'est triste vraiment, mais non, c'est bolongola koma mama Anto, mama Anto avandi na Jansi te la bambula ebele, mobali azalaka fidèle kaka te, et puis aza mbanda ya liboso te oyo Jansi te azwelaki, donc bolongola ye na makambo wana. Merci na bato nyonso oyo batali biso mpe bato oyo nyonso balingaka na oyo balingaka nga te, ngai alingaka bino. Merci na bino, merci Shabaka Kambai. Merci beaucoup. Le 20, le 30 yaka. Le 30 Le 30 yaka. Même na concert na ovanda na ovanda na coin na nga Ken Piana, on est toujours ensemble. Je te salue en passant. Merci. Très bien. Merci beaucoup, chers amis internautes. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Si vous comprenez bien, c'était là Manick de John Maniké. Apesi na oyo akoka kopesela. Je dis un grand merci à toutes ces personnes qui nous ont suivis. Merci à Dani Chambou, les Chinois congolais. Un grand merci à Patience Mukendi, Longue Jam, femme en tatou. Napesi mbote ebele. Sans oublier Karim Manissa British, Marcelo Dufno, un grand frère propre. Et Arla, la mère des jumeaux. Je dis un grand merci à Jean Ibikou qui les bois de Bruxelles, et à Sylvie Baka, napesi mbote ebele. Merci na bandeko tout oyo batena biso toujours main fort. Merci na bandeko tout oyo bapesa biso coup de pouce. Un grand merci à tous nos abonnés et puis na bandeko tout bazalaki wana mpona kolanda biso. Nous rabaissons le rideau, je vous dis bye bye, à la prochaine. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, bakolokoto. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.